tosambela banso okombo ya tata pe ya mwana pe ya elimo santu. Amen. À toi la louange est due, ô Dieu dans Sion. Que pour toi les veaux soient acquittés, tu écoutes la prière. Jusqu'à toi vient toute chair avec ses œuvres de péché. Nos fautes sont plus fortes que nous, mais toi tu les effaces. Heureux ton élu, ton familier, il demeure en tes parvis. Rassasions-nous des biens de ta maison, des choses saintes de ton temple. Tu nous réponds en prodige de justice, Dieu notre salut, espoir des extrémités de la terre et des îles lointaines. Toi qui maintiens les montagnes par ta force, qui t'es saint de puissance, qui apaise les fracas des mers, les fracas de leurs flots et la rumeur des peuples. Les habitants des bouts du monde sont pris de crainte à la vue de tes signes. Aux portes du levant et du couchant, tu leur fais pousser des acclamations. Tu visites la terre et la fais régorger. Tu la combles de richesses. Les ruisseaux des dieux est rempli d'eau. Tu prépares les épis. Ainsi tu prépares, arrosant les sillons, aplanissant ses notes. Tu la détrempes d'averses, tu bénis ton germe. Tu couronnes une année de bienfaits. Sur ton passage, la graisse ruisselle. Il ruisselle les braquages du désert. Les collines sont bordées d'allégresse. Les prairies se revêtent de troupeaux. Les vallées se drapent de froment. On clame, on chante les hymnes du Seigneur. Mon frère, ma sœur, kumisa Nzambe. Tondo ebotondi wa pesio libaku ya kosambela sika Nzambe malamu mingi ye mobateli ya kolinga biso na bolingo suka te yangwana po ya manso asalo kati ya bomo ebo biso manso akosala tokumisa ye totondo ebotondi po na souffle de vie, po na protection, po na assurance ya bolamu boye oyo kozala tango iso na kati ya bomo na biso tokumisa Nzambe. Kumisa Nzambe na maloba, kumisa na loyembo, Nzambe azali malamu, aosala biso se malamu. Kanisa bolamu boye na kati ya bomo ibwayo kumisa ye. Ozali na motuka, ozali na ndako esika mosala, kumisa Nzambe na yo. Loba na Nzambe merci po yo bateli ngai. Loba na Nzambe merci po yo bombinga malamu. Loba na Nzambe merci na ndenga pesi yo santé, atako ozali ta musu na bokono. Ezali na pasi, kumisa Nzambe, tondo ye mokonzi wa mapinga, ye mokeli wa likolo na se, abongi na lokumu mon frère, ma sœur, kumisa Nzambe, oya bateli yo, oya pesi yo souffle de vie, oya pesi yo bomoi, azali kobomba yo, na libotali ya yo, na mosala mwa yo, kumisa Nzambe wana po azali malamu mingi, ya kobatelaka, ya kolingaka se bolamu po ya biso, ngolu ya likolo na biso ezali na ebandeli pe na suka te. Tokumisa Nzambe abokasi bonso. Nzambe na kumisi yo elongo na bandeko bangai banso
oyo bazali kotondo botondi na ngonga oyo mpo na bolamu bwa yo na kati ya bomoi bwa bango. Tomoni loboko la yo Nzambe, tomoni bokasi bo na kati ya bomoi bwa biso. Yo mobateli malamu. Soki tozali na bomoi Seigneur, ezali po ya bato ya mokili te, kasi po yo lingi te tozala na bomoi. Yango tokumisi yo Nzambe, yango totondi yo botondi. Nzambi bolingo bwa yo ezali na ebandeli te, ezali na suka te. Nani akokani na yo Nzambe na bolingo? Nani akokani na yo na bokasi? Nani akokani na yo na boboto? Nani akokani na yo na kopesa makambo malamu? Azali te. Makambo malamu ya bata mokili ezaka na ebandeli pe na suka, kasi ya yo Nzambe ezaka na ebandeli pe na suka te. Elongo na bandeko bangai, tozwi libaku ya elobeli ya mama instrument ya radio oyo kosalaka biso se malamu Nzambe, toyo kokumisa wape kotondo yo. Opesi biso libaku na bolingo bwa yo, opesi biso likabo ya radio eye, yango toyo kotondo yo, toyo kokumisa yo. Po moi na moi radio oyo opesi biso ezali kobokola biso, ezali koleisa biso na maloba mayo Nzambe, ezali kobokola biso, kopesa biso libaku ya kosolola na yo Nzambe. Tala bolingo bwa yo Nzambe ndenge ezali na kati ya bomoi na biso. Yango na bandeko bangai tokumisi yo pe tolobi na yo merci Seigneur. Merci po bolingo bwa yo ebanda uto libumu ya bamama, esika toyaki na kati ya libumu ya bamama Nzambe, yo ozalaki kolakisa biso bolingo wana. Olingaki toya kati na mokili, tozalaki bana, tozali bana, kasi ozali moi na moi kobatela kobokolo biso malamu. Okopesaka biso bilei, okopesaka biso bilamba, okopesaka biso mai, okopesaka biso Nzambe oyo nyonso tosengeli na yango. Soki totali biye biso ezali na kati ya mokili Nzambe, soki totali mbu, totali ebale, zamba, nyama na zamba, mbisi ya kotambola likolo, mbisi na mai, soki totali bilanga, pondu, ndunda, matembele oyo kosalisaka biso tolia Nzambe po tozala tango eso na bomoi, yo moto pesi biso yango. Yango wana minokomi ya biso ekokumisa yo pe kotondo botondi, po o nyonso yo kela Nzambe po ya biso ezali se po ya bolamu bwa biso. Okoluka ase bolamu bwa biso, olinga ase bolamu bwa biso. Yango wana motema moko, mitema na biso totomboli yango epai na yo Nzambe, totomboli mitema na biso epai na yo po ya kokumisa yo. Koloba na yo tozali Nzambe oyo akela likolo na se, koloba na yo tozali Nzambe mozalisi ya biso, biye bikomonono na biye bikomonono te. Lokumu pe nkembo ezongela yo po ya likabo ya mabota oyo pesi biso, po ya likabo ya ba mariage oyo pesi biso, po ya likabo ya misala oyo tozwi, likabo ya kotanga kelasi opesi na moko moko ya biso likoki po ya ye. Okokisi ta mosu posa ya mitema ya biso Nzambe. Yango tokumisi yo, totondi yo botondi na libakuli ye tozwi ya kosambela yo. Tolekisa ngonga na biso Nzambe kati na kokumisa wape kotondo botondi. Nzambe akosalaka se malamu minene pe ya kitoko. Bikela bya yo Nzambe ezali kitoko makasi, bikela bya yo Nzambe ezali minene. Nani akokani na Nzambe na kokela? Soki na mitali Nzambe ngai moto, okeli ngai na elili na yo Nzambe, na kumisi yo po na kelami nzete te, na kumisi yo po na kelami nyama te. Ndeko na ngai azali kosambela Nzambe, akelami nyama te, akelami moto na elili na yo. Yango toyo kokumisa yo po tozali fotokopi ya bolingo bwa yo, tozali fotokopi ya bonzambe bwa yo. Nzambe na mabele pamba, na potopoto pamba, otia pema na yo oyo esali te biso tozala na bomoi totambola. Atako mikakatano, atako minyoko, yo boyi biso te, obwakaka biso te. Nzambe tokumisi yo pe totondi yo botondi, tolobi na ozali malamu. Zala se Nzambe ya bomoi bwa biso, tikala Nzambe ya bomoi bwa biso oyo biso tokokumisaka, oyo biso tokotondoko. Lokumu wana Nzambe ekende na moto ya mokili te, lokumu la biso Nzambe ekende bobele epai na yo, pamba te obongwani te. Ozali Nzambe pe kotikala Nzambe po ya lelo, lobi pe po ya bileko biso seko. Amen. Nkembo na Tata pe na Mwana pe na Elimo Santu, lokola ezalaka oyebandela pe sikawa pe na bileko biso seko. Amen. Mon frère, ma sœur, yo moto kosambela na ngai elongo, totala na ino mitema mia biso, toza na posa te Nzambe asa na biso malamu mingi.
akoba kosala na biso malamu mingi. Toza na posa Nzambe abenisa biso, yango tolingi koyebisa ye. Kasi bolamu bwa Nzambe ekofanda na biso se soki mitema mia biso elongo bani. Soki toboyi mabe ma biso, tondimi yango pe toboyi yango miso ma Nzambe, tembe te Nzambe akoyamba losambo na biso. Na bondeli yo ndeko na ngai, oyo kamawa na kati ya motema mwayo, ondima te tozali basumuki. Tosenga tata bolimbisi. Ya kosalaka biso se malamu, kasi biso mbala mingi tokozongiselaka ye se mabe. Tosenga na tata bolimbisi po ya mabe maso tosali, na makanisi, na maloba, na bikela. Nzambe ayokela biso mawa, alimbisa mabe mabiso, po ete ngrasi ya tosengeli nango bobenisi bwaye ekwa koyingela okati ya bomoi na biso. Senga na mokonzi bolimbisi ya mabe mayo. Nzambe tata, tobengaka yo tata zambi yo motokela biso. Tobengaka yo tata zambi mwana wa Yesu Kristu yaya wa biso, alakisa biso tobengaka yo tata. Tobengaka yo tata po kopimelaka biso eloko te, yo za na maso pe okoki maso. Nzambe, tala biso bana, tosali yo mabe, tosali baninga mabe. Tala mitema mia biso Nzambe, tondimi te tosali mabe solo, tondimi te tosali masumu, na bikela ndenge na ndenge, na maloba ndenge na ndenge ya mabe, na makanisi ndenge na ndenge ya mabe, oyo ezalaki kati na biso. Toli kosenga na Nzambe, olakisa biso ngolu ya yo, po yo zali tata wa biso. Tata wa tonda ngolu, Nzambe ta ngolu. Tondimi te tosali yo mabe, tolobaki ma esepelisaki baninga te pe esepelisaki yo te. Tosalaki ma esepelisaki baninga te pe esepelisaki yo te Nzambe. Tokanisaki ma esepelisi yo te Nzambe, po yo yebi mitema mia biso malamu. Lisanga na bandeko bangai, tolobi na yo, yokela biso mawa, limbisa mabe mabiso. Nzambi tosali yo mabe, Nzambi tosali masumu. Esakola ya mawa, mokonzi Nzambe wangai, na yoki motema mawa. Nzambi natumoli yo tata opusi bolamu. Limbisa ngai po ya Yesu Kristu, naboyi masumu mangai maso, pesa ngai nguya natika mango bobele. Nzambe ta bolamu, Nzambe ta ngolu,
ayokela biso mawa, alimbisa masumu mabiso, pe akamba biso obomoi bwa lobiko. Amen. Ndeko na ngai, ngonga oyo kitoko eza ngonga lisolo na tata. Kobombela tata eloko te. Libaku oyo radio amama epesi biso ezali po ya koyebisa na Nzambe na boyambi te, ayoka biso, atala biso na miso ma mangolu. Ba intention ebele o tozali nango na kitunga ya mama, tolingi kobonzela yango na Nzambe sika na boyambi solo. Sambela mon frère, sambela ma sœur, yebisa Nzambe intention losambola yo, na ko accompagner yo na kati ya losambo na ozali kosala sikao. Sala yango na boyambi, to koyebisa tata, tata oyo akopesaka biso lipa soki tosengi lipa, tata akopesaka biso mbisi soki tosengi mbisi, aopimela biso eloko te po azali tangolu ta bolamu ta bosantu. Yebisa na Nzambe oyo lingi asala pona yo. Ozali malade, Nzambe abikisa yo. Ozangi mosala, Nzambe apesa yo mosala. Ozangi libala, Nzambe apesa yo libala. Ozangi kimia, bandoto mabe, Nzambe azongisela yo pungi kitoko alongola ndoto mabe. Ozali malamu te, motu ekotambola susi na bomoi bwa yo po ta mususu mwana alingi kotanga kelasi te, Nzambe ayokela yo mawa. 38 ans malade et pas Jésus Christ na Jean chapitre 5 ezalaki eloko te. Yesu azali capable ya kubikisa yo. Soki ozali na pasi na nzoto, kamata simba esika wana na losambo ozali kosambela. Loboko wana elongwa loboko pamba kasi koma loboko ya Nzambe oyo elingi kosimba yo pe kobikisa yo. Nzambe apesa biso makasi wana. Baye balembi na nzela losambo, senga na Nzambe apesa yo makasi pote olemba te. Lisanga na ngai, tobondela Nzambe oyo azali tabolamu, tangolu, ayoka losambo na biso, pe asalisa moko ya biso kati na ba intention losambo la ye. Tosambela na boyambi bandeko bangai. Bondela esika ozali, Nzambe ayoka losambo la yo. Nzambe apprendre soin na yo kati na pasi za kotungisa yo. Ozali convalescent, convalescente, Nzambe a rétablir santé na yo. Misala no ekotambola kalisusu te, Nzambe atelemisa yango. Ba projet na yo ezali kokokisa mate, Nzambe akokisa yango. Oyo kani ko réaliser na bomoi na yo ya malamu, Nzambe ayoka yo, yebisa yango na tata. Lelela ye mon frère, ma sœur. Lela ye kokanga motema te, soki posa kolela ye, lela. Eza na maladi moko te leki Nzambe na bokasi, po Nzambe to kobondela to benge tata wa bokasi bonso. Yebisa situation ya yo. Yebisa situation ya famille. Yebisa problème ya bana na yo, ya bakoko na yo. Nzambe abikisa, Nzambe asalisa. Sambela ndeko na ngai na boyambi, belela tata, bondela ye lokola Bartime. Ya yo kaka. Ayoka losambo la yo. Oumeli na malade. Losambo oyo ebikisa yo mon frère ma sœur, na boyambi Nzambe abikisa yo. Ozwa guérison totale, physique pe spirituelle ya bomoi bwa yo. Nzambe ebikisa ba malade. Nzambe yoka mingongo ya ba malade, bandeko bangai bazana pasi na nzoto, eumeli. Makolo pasi, mokongo pasi, moto pasi. Azoko wakobota te, complication na kati ya nzoto. Asala AVC, diabete kotungisa. Ba insuline tango nyonso Nzambe. Tala ndenge bakolelela yo Nzambe
tala ndenge bana bakobelela o Nzambe na boyambi. Yoka mongongo mwa biso. Yoka mongongo mwa biso bato pamba batao. Bato tondisa mina mikakatano to epai na opo akobonzela mikakatano mya biso. Baye bazali programme pona ba opération Nzambe déjouer lisusu ba programmation wana ya ba minganga miracle na yo esalema pona baye bazali kobelela wana boyambi. Seigneur, prends soin de nous. Seigneur, prends soin de tes enfants qui t'implorent, qui te supplient à l'instant même. Nzambe tala bandeko bangai bakolela basala misala kasi impayé pendant longtemps. Makasi ezali na nzoto, mayele ezali akosala mosala kitoko kasi lifuta ezali te. Nzambe tala ba situation na eumeli na kati ya bomo ya bandeko bangai ba bazali kosambela sikao. Seigneur, touche nos vies, Nzambe simba bomo ibwa biso. O elembi pona mikakatano pe pasi ya mokili mwase e. Je te confie, Seigneur, mes frères et mes sœurs qui te prient maintenant avec foi et confiance dans la persévérance penabomi kitisi Nzambe. Toye kobelela o Nzambe na confiance. Toye kobelela o kati na elikia penabomi kitisi e Nzambe yoka losambo la biso yoka bogangi ya bandeko bakobela. Yoka bogangi ya bandeko classe compliquée bakote na ko bunga tango nyonso Seigneur. Et pourtant asali be examen na ebo ebongi kasi azali komona ba résultat malunga te. Nzambe zwa défense ya bandeko banga tindela na moko wabiso Seigneur ba anzelu ba bateli ba bundela biso Michael, Gabriel pe Raphaël bazala pene na biso oboso bwa biso sima na biso pona kobundela biso etumba ya nzoto pe ya molimo. Nangoura oh Seigneur eza na mabota bazali kolela pona likama o ekweleli bango. Bandeko basusu ta musu bakufi inosama bayeba kite liwa ya mbala kaka Nzambe yamba milimo mya bango epai na yo bapema na boboto. Soki bazaki na masumu Nzambe limbisa masumu mabango kotala masumu mabango te. Bondo mitema ya ba victime ya makama ndenge wana Seigneur bazali na consolateur musute. Biso batoto ko pesa bango libondi kasi libondi wana ezali nango na suka. Kasi yo Nzambe tobengi yo le Père consolateur. Consoler mitema ya bayeba zoki pona liwa ya bandeko babango o bakanaki suko mona bango na kati ya mokili kasi bakei ya mbala kaka. Mitema ezoki, mitema elembi Nzambe bondo bango. Consoler bango na ba forme nyonso Nzambe. Bayeba te Nzambe babungisi bandeko babango po alibela te. Yokolisa kati na bango eliki akokuta na mokolo moko omboka yo. E Nzambe bondo bandeko bangai. Nzambe na bonde lopesa kimia na kati ya mitema ya bayebazangi kimia. C'est l'essentiel pour nous, Seigneur. Kimia esangi na kati ya mitema Nzambe pesa kimia. Bokasi yo esili na nzoto osala mosala Nzambe. Tu es le dispensateur de la paix, de la joie. Tu es le dispensateur de tout don parfait, de tout don spirituel, de tout don physique, matériel. Nzambe, kokisela biso oya malamu pote tozala malamu. Kokisela biso ya malamu na bomo ebwa biso pote tozala malamu. Misala na biso ezala na prospérité. Misala tokosala Nzambe kolisa yango mema yango se liboso monguna a déranger misala mi biso te. Na kati ya mabota Nzambe yo régner. Mabota ezali menacé na division. Ba couple ezali menacé na ba divorce. Seigneur yo régner. Rétablir ba mitema wezali ya kosoka, consoler ba bazali kolela, ba déception makamba mokili.
ba déception ba comportement bata mokili nzambe yo bondo mitema na biso salisa biso totie likia sepai na yo nzambe mozalisi nzambe mokeli yo mopesi bolamu pesa bolamu na bandeko bangai baye babondeli yo na ngunga o na boyambi baye bazana maladi kati na bango nzambe pesa kisi oyo komona na miso bato te kasi bazwa baguérison na kati ya bomoi na bango baye bakoluka misala bazwa baye bakoluka bolamu ya nzoto mpe molimo babondeli yo na boyambi baye pai na nzambe kokisela bango oyo bazali koluka na bondelo nzambe yoka losambo la ngai nzambe touti kobondela yo touti kobelela yo na boyambi kati na makambo ndenge na ndenge oyo ezali kotungisa biso toyebi ete nzambe yo yoki biso tolobi mingi te tolobi moke kasi nzambe yo yoki biso na moke o tolobi merci na ndengo ndimi losambo la biso merci na ndenge opesi biso bolamu bwa yo merci Seigneur mpo na baguérison oyo uti koopere na ngonga oyo merci mpo na baouverture na kati ya bomoi ya bandeko bangai lokumu mpe nkembo ezongela yo yo yebi oyo ezali na kati ya mitema mia biso oyo tolobi na oyo tolobi te nzambe osalisa biso obenisa moko ya biso Mamo Santo Maria merci pour la likabo ya radio na yo pesi biso oyo ezali kosalisa biso mingi oyo ezali komemela biso bangracia ya nzoto pe ya molimo mama koba kosalisa biso mama koba kosambela po ya bomoi bwa biso tokoba kozwa tango iso bolamu na bolobeli bwa yo na nzela ya mwana wa Yesu Kristo sambela po ya biso sambela po ya moko ya biso sambela po ya basante ya biso ya molimo to ya nzoto Maria losako otondi gracia mokonzi azali na yo abenisi yo yambo ya basi banso abenisi pe Yezu mwana wa yo Santo Maria mama wa nzambe sambela po ya biso basumuki sikawa pe ontango ya liwali ya biso amen yambo tena benisa yo okotanga psaume 63 pe psaume 65 ou ezali entre parenthèses psaume 63 pe psaume 65 ezali entre parenthèses otanga yango po ya méditation elendisa yo mokonzi azala na bino nzambe abokasi bonso abenisa pe abatela bino tata mwana na elimo santo amen boboto bwa mokonzi bozala na bino